Donc, vraiment, il y a que samba ezalité. Il y a que samba ezalité vraiment. Donc, naza directement na elengi ya Congo et pas ya Tracy Belenga les pro. Donc, batebele bako landanga kuna. Donc, vraiment, il y a que samba ezalité. Batebele ba landanga pas Tracy Belenga les pro. Na mama Glody Diasuka. Vraiment, dans la commentaire mingi te ya kosala nazaka na moi explication ya kosala. Ya liboso na remercier grand Dieu aza maître ya batemps pe ba circonstances to la ki bibimba musi biso na mawana ye kumisama Jésus Christ toza dignité na tombolio na bomo inanga koleka nyonso po bibo iba oba na mikumba bana mwepai na yo to ya na mikumba na tso epai na yo yo ne repos na biso yo ne victoire na biso. Merci Seigneur Jésus Christ. Nazana eloko moko ya kosamba te na si la fois passée bato ebele ba monaki nena sala ba neto telemilaka makambo ya mabe ezoleka na Congo RDC. Depuis nazalaki na kini na moto na sangaja pona mama Congo eza mboka nanga bato bayebinga bakoko témoigner na Kinshasa ezalaki visible te, faut la sincère honnête, mais awa eza visible eza ba choix nanga ba décision nanga. Je crois 2018 si je ne trompe pas ou 2019 na sala ki analyse moko émission ya epa ya Ado Yue na parla ki na Bogis e ba beng senga par rapport na lekaki na wenge. Alors babolimbi c'est qui parcours ya Bogis na wenge na vivate. Alors balobelaka Paul Saoul balobelaka kaka te pona Paul o eza lelo oyo ya apôtre balobelaka epe tant que pharisien et tant que muto bana ko persécuter ba chrétien muto bana ko boma ba chrétien. Donc histoire échange akate nazaki na tout intérêt à corrélater histoire nanga. Je crois na Bible ba makambo eza ebele malgré David l'homme selon motema ya Nzambe, mais Nzambe atikala kolubate lokola David selon motema na ye alongola histoire ya David ninga zwaki mwasa iri to ndenge David abomisaki iri. Donc Bible bomba ya mote parce que Nzambe azana ya moto yazo banga te. Donc tozwaki Jésus toyamba esprit, tozwa esprit ya vérité, esprit ya humilité, esprit ya vérité. Donc on est obligé sur la salle émission à parler na parcours à Bogis ya wenge. Na parcours à Bogis na wenge na beti na wenge na banena viva après na wenge, mais viva papa we ma découvrir na wenge à travers venanga Jibempiana nazalaki parolier donc na pesa banzengo eza eloko ya gravité eza don nzamba te katinanga eza pe na ba capacité mususu oyo bandeko mususu bazana ngonga pe nazana ngote. Par exemple nga nazana nga grand danseur te, par exemple nga naza le plus grand chanteur te, mais nazana ndenge nga mona yembela oyo ko plaire mutu. Donc na sens wana mais na pe na ba qualité mususu oyo ko za bandeko mususu to travailler na bisika ebele ba ko témoigner singa parce que la longueur ne mesure pas. Na betaki na émission Ado Yue ke na pesa wera banzembo amelanga banzembo ebimisaki makelele wera tindaki bato bamilu na ena bambwa na eba finganga ba koma itina niveau ya finga mama na biso mère nanga mère nanga kufana lingake ya to na kokaki pe ko ya ko répliquer wera ko finga pe par exemple mama ya wera menga na éducation nanga na zwa ibongo te po biso na Congo to comment confondre so une lobby vérité c'est que mutwana zali azali mabe, mais maman ya wera qu'est-ce qu'il y a à voir na makambo ya wera po ngana ke ko finga maman wa botinga dans un maman na zo ke on a cadre na ti et zali na ba intervention ya bato ebele na ba coulisses baboya kina intervenir mais nga eza vinanga boko yiko imaginer que na pesa wera nzembo wana banzembo wana na 90 ou na 91. Donc soki na 90 lelo eza ba 30 ans, soki na 91 donc lelo nzembo wana koksi 29 ans ti wera ko bimisa yango eza nzembo nini mokili monde ya surprise mama ngai na ebaki te
baningana komisa bandeko nde banguna na ngai batelanga mitambu nzela nyonso baluka vi na ngai ebebao likambo akokana esimba kate toujours nzambe akosukisa o elikia na ngai weransone donc boyebi nzembo yango na nzembo ya ibembangu na komi na ekwasio na mutu na ngai mei nazangi kutwe yano na motema na ngai moko nandimaki te nde tozalaka babale po asirakanga ibembangu nazali sel kandida inike ondima motema evote awa ose donc bayebi kiza nzembo nanga wenge ensemble ndenge bazalaki bango nyonso nazo parler ba wenge tango kabwani te wenge ensemble na ba 90 kabwana kite si je trompe pas kabwana na ba 97 na entrée ya ba afdel donc mais wenge wana ba 89 90 91 wenge zali ba ko kusala disque ya bolingo elingane sengo na motema IOA oui la tchaki a mis Kapangala na première volume donc surprise Kapangala et a tchaki sourire de vendeur nzokande okosa kangana sourire ba vendeur fidélité na kopesa ibeza réciproque oui la tchaki on a deuxième volume où ya ba Papi Masampu où ya ba Guy Mokonzi donc ba na sali ba référence pour na éclaircir opinion mais ngata na mona ki yango na pesa ki et wera amelanga banzembo wana tango wera melinga banzembo wera jamais kobotolanga droit nanga ya on a ko expliquer wera ke alongolanga na liste ya bayuma ya bato ya za ko intimider to o we o ye wera za ko intimider to wera ko ki ko influencer donc nga wera ko intimider ngate akoki ko influencer ngate naza na liste ya bakimu kalate ya ba pire petit ya ba petit confiance ngane tozalaki na relation moko ya art relation artistique donc ce toke le new monde ezalaka toaki na collaboration donc tozalaki na partenariat donc ngai neti ata sous Céline Dion na travailler na Jean-Jacques Goldman to ba artiste mususu ndenge bazalaka na sens moko positif mais nga wera to travailler bongo amelanga alors tango wera do tinda bazo finga ngabo na ngana za tawana te ko finga ne dali ba biloko moko pona ko masquer ko luka ko saneti ko moni wera nenga za boya za mukolo ya zo manquer respect simpa wana talinga ite ba question na ngeza simple na bino population na bato mayele na bazobate na bato ba manipula bango te est-ce que so kangi muyibi moko za plus âgé que yo okolobani to belele muyibi te parce que za papa mukolo wana question na liboso so kangi escroc moko mutumoka escroquer yo aza plus âgé que yo donc moyo ganga ete bokangela nga escroc bokangela nga muyibi donc moyo lo babongo za te parce que za mukolo no to kangaka ba muyibi ya mikolo mutunyo surtout azala mukolo azala papa azala mama azala leki azala ya soka yibi so bakange babenga ke kaka muyibi menga siko wera yibanga banzembo escroc kanga melanga tokobenga ye nani muyibi to tokobenga ye mosampu to tokobenga ye Jésus to tokobenga ye nzambe po muyibi babenga ka muyibi yango moni ke il faut to kene na ba vérité kofinga kosala ba injure moko ya kofinga moni ne ya wa kofinga na problème ya lité on a dit langage ba faible langage moko ya ba yuma menga za yuma to wera ko influencer to ko intimider nous tous to ba congolais za au-dessus ya ba congolais tout azate ko yoka yenga sali bongo ezaneti ko empêcher batu boye ba vérité mais loka makasi dali faut prouver na opinion faut approuver na mokilike makambo bogisa zolo ba banzembo akosi donc apesa nzembo te parce que ole ko bata manasima ba kofinga batu bayoka ye mawa ya batu ba mona ye boete la pesi bambote to na venanga José Ike Matembele pire vers petit na ye vraiment bambote ya to kulutu donc eza na sens te na niveau to fandi oka wera zo finga azotinda batu ba finga trouver nde na opinion ke makambo bogisa zolo ba eza le kuta apesa nga banzembo te parce que nga bogisi bompema nde naza awa ba musicien congolais baza ebele ba musicien ya wenge bazala ke ebele neni kana koki koya ata na bandi liboma yango ata na soki mutu ndenge nini neni na koki koya
koyamba la moko take ke na ya ko kosela wera makambu ke na pesa banzembo milanga batu nananu infraction dali individuel salir dali personnel wera zana mwasi na esi de jimampata est-ce que ngabo gis batu na merci de jimampata est-ce que yebinga te ayebinga trop bien abano mona ngana ndako na répéter na Burkina Faso na wera nazo répéter na papi Kanyama azaki guitariste ya vena ngada kumuda azaki mwana ya secteur ya bavena nga wasenga kimpuni keso na me repose en paix donc on a répété na bango donc ayebinga bana mona na ndako na porte ya wera na ebité lelo soki alongwa mutazalaki komo na pape yenga bato bakende pa ya wera baza bato ya wera po na liste ya bato bana mona nge pa ya wera nazo répéter bato bazate loko ba témoigner za loko TV wasenga kimpuni eza loko neti maître ya lebe enfin la bandal je connais ndi baboma ba il paraît na yoka kufa mais ba témoin baza ebele ba frère ya wera propre le ba machiro kifaya lokola ba pichu kifaya ba ebinga très bien bana grakaja pichu doste tendai ba ebinga très bien bana mona me pa wera nazo répéter na bona ko pesa na analyse mususu na bona ko expliquer na nto ebana na wera ndenge nini parce que on a ça les ali introduction seulement les années na livre mais ça c'est quoi introduction livre moi il y a 600 ou 700 pages donc ça veut dire que wera na bandi parce que Nicolas Sali trop na répondre était pour la chaleur et les cas makasi le na moni moi climat na moi c'est intervenir donc cela veut dire tomata tokita tu wera sali émission na tongo ngalobi na sala émission ko na wera na ko permettre te wera cela veut dire ayibanga escokanga ngana lubate donc nanga expliquer wera naza na liste ba malanda ngombe te naza na liste ya ba pecha confiance te ba pire pecho que no bengela nga momi que no sa tete nga atalo sala kimukala te na ina informer wera nga père na biso azali na mo possibilité à vérifier information azali na mo possibilité nga ba grande sœur na nga ya basi donc o bazala ki o ba ene na ba sœur na ba frère na ba tanga na tene de la Gombe à l'époque na Kalina Congolais n'y a sauté bien tenu de la Gombe Kalina à l'époque. Ba sœur n'a pas tanga kuna. Ba sœur n'a pas tanga kuna. Yewe razano na kikwiti. Donc razano na kikwiti azo pepambisi ya kolia. Azo tia mitambu bankoluka bampu kwa zamba ya kolia. Donc cela veut dire que nous monter prévané. Wana yé pas ça va faire la banda les pas père aleki. Mais ngana enfant n'est pas na biso pas vané. Ndaku ya famille ya bawe na père na bango propre. Eza wapi? Enfant n'a pas ma famille. Donc il y a qui beaucoup mais pas ma famille. Mais nga est pas na biso. Donc il faut tout ça à part des choses. Faut moi ba respect ça là. Ça veut dire batunyo surtout photo zo bango na ndenge mo côté au côté na batu ba finga. Mais non. Soyons réalistes. Mais répète à l'isolo mo muke. Ta do sali antite on a na cousin nga aba ndeko na nga ba no tambo na wera comme na émérite longa. Bato ba dans la maison mère lelo ba yebie. Émérite longa ba tambo na wera. Mukolo yaki na ndako na ngai wana na salongo ayake pa na palais c'est mon frère to bane ko solo ou abengi merci de J a passé ngai bogis yebisa J ba pesa nga CD anti-terreau o yelanga na tcha na toison d'or batebele ba éviter na ko ça te mérite longa za vivant na za droit ko inventer te na zo lo ba makambo ezali ba réalité o batebele ba éviter po ezala makambo ebele le kaka na ba coulisses oyo toyebi mais via âge ya ba responsabilité to za ba parents to boya ka koloba makamsu tant to ka ba bêtise et tango aloben na bongo cela veut dire nazana ndenge on a kanisaki batu ba yebite donc merci déjà ebinga très bien et puis le lotam sous ça zo kamo lobi mais garçon na mona ki na mona e pa wera mais ba no répéter wera pesa e banze mona été tam sous pas au kamo da mutu après ça banze mona été neza banze monanga wera bakisa ka parole mon côté dans le exemple moko vieux bozi na grand-père au biso tout yebi naza bandeko ami mo bana répéter na ponga na boyemba mais na beta guitare te mais bango ba boyemba beta guitare tellement on a sala banze mona on a répéter na ye na sala banze mona musu c'est pas vient na José Ike Matembele na ba pare ba X bass à l'époque et pas na bango na parler na Sanski na Simonambi oyebi ke nga eloko ni le salama nga na mona ve bozi ba bimisi nzembo na nga na période ngo ve bozi na un musicien petit frère na biso alile ki amasa na papi le kombe azala na Allemagne na Cologne était ka soit na ka tilo na Cologne ye ko sala ki na wana ba antenne a
ba canal kin ezalaka na antenne kuna na ipen donc émission à l'époque kuna donc Marc Tabu pas dans l'émission kuna Popol Mukelenga ba non sala kuna ba journaliste belé mamalo ba baebi na kutana na vie bozi je crois to kutana une émission entre ya c'est Marc Tabu to Popol Mukelenga na mone na ese vitala nzembo tel ebete pa na ya nzembo nanga mutu tel mutapesi yo mais ilokolo za vie oyebaki na ote mutu mutazume mwana to vie bozi aza vivant so la yi mutu mo mabe na ngana kende kotake na ko sela makambo te vie bozi anga ngana travailler na vie des fois matumona afuta nzembo nanga zola na hotel Liberté na Pantin tokena na banque biso to yaki poto afulange ngano na 9 batebele ba comprendre tout ça 45 jours à pamba mais ngana na 190 cela veut dire na vivre mutagi na voiture na temps na zalaki ba misusu bazana ba voiture na bonza na kini mais na 45 jours en tokenda ngam na sombaki pour ver des fois azavia solo la bien ba vie ba tchanga ba poa na ba niveau de danger donc akamata ki afuta ngambo ngana ke Allemagne et pas na mboka ya papi lo kombe na colonne toki kosomba car soyons réalistes ba congolais alors kotala ndenge wera azomema makambo na sens no etia grimacenga neti kenga mona lo bizata otinda ba finga ngana za ebembesi na pola donc oyo ko finga ndenge tout et ça la ngelo côté cela veut dire ceux qui sont fidèles na biloko mikiete to za fidèles na biloko minenete donc il faut tokeba c'est pour cela au mona ngana mona ki ba makambo ebele ke wera azolia na ba shege ngana laki ya kokama wera olia na ba shege nena yebia ko olia na shege te parce que wera partagera te akabarate dans la maboko makasi ya liwa na tout na ba question donc te comme na Koko Bilal dernièrement les kaka awa basali clip mo na wera moi danse na epé influencer nzembo wana babolimbisi moi danse na epé influencer nzembo wana mais comment na mona ki wera na kati wana mais après na mona ki batu ba Koko Bilal azako akomi ko sala émission que wera futi mbongo na été wera futi mbongo na été nzoka na niveau ya wera tangu basi sa clip na Koko Bilal ko tsa liboko ata 200 ata 500 rana ina Koko Bilal ba artiste mais tant sous se cause na ndenge moko te afuta mbongo na ye mais comment ki Sony na niveau wa Koko Bilal la bini na clip bat bamoni donc ngabo gis même na compagnie Koko Bilal pour les kalo ba kewe afute mo na été na mona ki vient na mo bijal abeja na okachoko za na Italie nde afuti nyongo wana so ina merci déjà benga ke pa kabeli mais Sony na mona ki mwana moni bazobela wera abandona e bakangisa e 2 fois moni production bakangisa e informer bino na ba wera donc wera abandona e mwana na yali kalobi ke bakipa ete ba atanga ba komba ba musicien oyo bakipa ki moni et ngapeka bogis na kompa ki mwana moni po lo babongo parce que logique ezani ndenge bogis azolo balelo po na droit ya banzembo na ye logique ekokoma ke non bazo tinda ye mo bazo tinda ye ezali ezana sabab tinda bogis ndenge donc wera pe batinda ki o escroquenga wera pe batinda ki o ibanga donc on a Congo to se permettra na tout lokola par exemple na lobani lokola mapa na Congo ezala ka kodefa banzembo pe ya kodefa banzembo pe ya banyongo po wera kote kuna musicien ya mawa bayo kelo mawa kote banzembo pe ya banyongo bayo kelo mawa mais non wera kote kuna bazo benga o grand boss aliaka na bashege mais futa banyongo batu makamuna nyonso tu kaka ya banyongo kaka mutema mabe ko kiko za boitina niveau ni okati so tindi batu ba finga bogis bale ka ba finga mutu nyonso tu aza entourage na koyeba mutema mabe na yo bozo imaginer que wenge za ensemble bo vérifier information vient na soma na porte ya wenge comme on a vu Benj Lutadila donc vieux Benj wana wera longola na porte parce que alambaki madesu na mabumu bokoki ko imaginer o Benj la mini on a la madesu na mabumu la madesu na mabumu on a volé pas na donner aller madesu na mabumu c'est kazo bénéficier na mbonga porte ya wenge donc ba ceux qui ont la porte ya wenge okoki kolia madesu na mabumu te folia akaba misili ba kikala kasa mais non oui aza méchant musicien moko ya wenge aga maladie mwana tanga komone ezali ya te po na boy kokota ba komba ba po ba changer ba masolo ba tinda yo musicien azo bela ke pa wera abina malade français à examen wera c'est to ki sa Congo bololo mela
malade ekosila ayebi atate ke malaria ezalaka 3 plus 2 plus mon katalaka babenga oni asa c'était examen yeba ke combattre malaria mon ani donc mutu ya ndengwana na yebi trop bien. Cela veut dire na koma ki soki na yepa ya wera boko iko imaginer botu na Burkina Faso aza vivant doit répéter na ye. Cela veut dire soto yepa ya wera na tongo ko répéter soki na kenda kuna tozali ne ba 4 ans ou ba 5 ans ou 6 ans 7 ans donc na ko ndi mateke na lia kuna 20 fois kolia teke na posa kana lia kuna mezake boye ko sala musale pa ya mutu même ba maçon o ba ko tonga epa na yo ça dépend de boyo kana ki mais ceux qui ba ko tonga ndako epa no so za na mutema malamu ko mona peke banda ba manena tongo to komi 15 bo pesa ba fufu balia to soki ba silisi ba pesa ba bilo ba kolia na mwa masanga et ça la mabon mais biso mona boyebwe il faut za na mbongo na yo na poche pour faut bima na place commerciale ou le ko mo ba gâteau moko ba buna mwa kokana ba fanta o mina ko soki o sali bongo te mon connaît ko ma poso ko kwea na nzala na vertige et puis ouais aso assis sur le kayo azo kende kolia na chambre ya kobombama boyebi ete ba congolais un type mo fait wera ko kapna kyuk bino bozela siko toza na si ba pesa so bilo kaolia au mona wera akoti bozela mo na pou abimi wana donc ninga na yebi boko na voiture boki na voiture ata bokei akokitiso na kitamo na sankar na coin wana apessionné 1500 francs ou 1000 francs futa transport yo oyeba teke montagne eza na kati ya mbonga finta otabwe mbonga wana eza na makoki te mema honnête na transport na lemba o naza obligé na beta makolo banda wana ti inga epa tata mwasi na biso to na ye na MCT na pharmacie wana koluka mutu moko na kokuta na ye ya prise na lelela ye nazwa transport na zongo ko si ça répond à 17h mon commanda ku 21h 22h pona oluka transport lelo sikonde na zabu na droite ya lubanze monanga batu nsu bazo tuna mais pourquoi banda ka lobana ko loba bongo te na loba na usamba na justice ni bazali na ba kongolo mobutu ngana osuka azali na kabila na justice ni lelo tozolo ba parce que tu dis que état de droit ezali le collabo sala mutu makasi batu nyoso to bazana wenge o ba ibi makambo na ale makaba na kotisi na makambo na te maza témoin toujours répéter nzembo wana ya Anika Pangala na Bobongo wera otambo na BMW mo ya bleu ba merci de J BMW entre série 5 si je trompe pas ou série 7 ou série 5 ya ba merci de J ya bleu donc ok na Bobongo et pas makaba ko répéter Anika Pangala ba ki ne poto aye bien ou bien wera kuta ale makaba kuta zo so bina yeke wera neni Burkina Faso longwe boyebi bien ke ba guitariste baza ya malamu baza su mingi te il faut alongwe ndenge nini donc na yebi makambo na zoloba naza eloka ko inventer te naza eloko moko tele ba mususu ezali jalousie quelle jalousie a wera nini na ebite mai ni na nzamba sali ya sika o wera zomela akokufa lisusu te na mokili yango nazo kelezu akonga na kufa tongombe nini nzamba sali ya sika o na mokili mabalete wera mutaliboso ali yango na monde yango nazo lenga na lenga bilo mokili te jalousie par rapport à quoi nga la beta na vivre la musique la papa wemba bakala dia ko ba 100% star bat nazala susu na monde ate me na beta na papa wemba na beta vocal liboso yawe yabaki sela yo nikolo papa wemba obima suki pembe mungu na longa yote o na beta yango na fula ndingi vocal eningisa ikanga tembaki yango nouvelle écriture na cours des grands vocal na ngai ningisa album ngana yemi na papa wera ko yema na papa wemba te papa wemba placer voix wera placer na musique ni wera musicien ba fausse note wera musicien ba organe ya ba demi-ton donc il faut na cesser na donc ça veut dire nga bogis complexe wera par rapport à quoi ngana beta na jibem piano wera leki wera na musique acoustique ya wana za ko ngingati abeta pe ya acoustique batu ba yokati acoustique ya wana za ko beta wera abeta acoustique a prouvé ba congolais qui yaza na talent ya danger yemoka zo yema zo répondre toyoka kuna koma mame boala na betu mame boala na betu et comme ba comédie botika ko blaguer na bato bolinga ngateke so batutu bafandi bo sala ba émission de bolingi to boto la liberté droit na ngazati na provoquer wera te na ibate ngana contribuer
na vie ya Wera. Wera contribue na vie na ngana. Wera l'équipe Papa Wemba. Grand musicien, icône ya nengwana na monde. D'ailleurs, vous commentez tout pour na ezate. Na yé 40 ans à vivre. Si je ne trompe pas. Ils ont na ba juillet na mikili na octobre. A matisi na podium, malobi tala banzembo pesa na Papa Wemba. Wera leki. Est-ce que Wera kosa na test na vivre bazuye comme musicien na musique ni. Na musique ni. Donc lelo nenge Wera na soto bike lelo parce que ko finga leki to soit lelo que Wera que ko représenter Congo. Place mon monde na musique biso ba congolais aussi mon mutu pour la communication mubu. Kune okoma makama ba cultivons la haine, ko ba lubrifiant. Et comment ma publicité au lieu de koloba bois d'ilé ya doloba bi donc ça veut dire wo vous blaguez avec déjà donc vous sakana na batu donc ça vraiment na somme kala réclamer lo na e pour que au sale mission mais Wera oyiba banzembo na wesko kanga nani ayebite na kata wenge ensemble nani ayebite ke Wera na pesa e banzembo o ayebita tombola musapi alobi ke Bogis aza ko inventer. Et puis, si on a un cambié, on a un parce que mais non, c'est archi faux. Bogis peut me tinda qui obéit sa Joël photo mettez. Et à l'école qui a fait la mission, tout basali ça c'est comme ça. Ari Kambo Mazole la Kinshasa batia ki ba po na bandenge nyonso tout. Yo na azobela tobo ite sali sa tayete mais rien. Façon na o yango wana. O sali sa mutu te. O tala kaka yo. Oyo kama ba grimace on est nazalia wa nde nazalia wa nazobongisa vie pona bana nanga mais bana na yo bazolia mbongo ya mitoki ya batu mususu et ce qui est grave la malédiction yo zo kantaneti ke ezali danger non Bible lodi zala tangela yo parce que vous blaguez avec déjà bon na batne sotnet baga banyama. Bible lobby Ezekiel ba parents na biso ba parents na biso baliaki raisin vert menga imine gâté biso tozo fuka po cassé. Combien de personnes lelo baza hérité to resté po ba koko na bango to ba parents na bango basala ki ba faute combien baza ebele misusu mona bala na bota kate misusu mona a bali aboti bomengo ezali mais mobala zo nyokole danger. Est-ce que Moutoko la Kabila a bénéficié les lots bambon on se tasse? Est-ce que ça est heureux? Tout le monde a fait telle façon à Kabila ça est heureux. Mouto a sali na pouvoir comme président soko longwe. Ok peu comme peut misanzoto au voyage qui trop ba risque à avion zo repos. Mais ça l'aise parce que azwa mbongo bien mal acquis. Et souka kaka mabe. Bible lobby na proverbe. Bible lobby que on a gagné na façon moko ya ata mukie mais na sens moko ya bien que ozwa eloko moko na revenu moko ya munene mais injustement na kotanga ngwa pona uzongi so na nzela longolanga na liste ya bayuma Wera longolanga na liste ya bayuma batu basalisa yo ba Claude Maluma batu bele baeda yo bwaka bango. Mama banzembo nazo bana koseli yo makam yo wewe bosala nzembo yo wewe ko manzembo lokola doléance et ma meilleure chanson de l'année ngamo Bogis na yemba yango na BCDG na vena binadama na lo ko tanga ko mona été pour ekota a lobi na tongo ke yem tatindinga mais za banzembo nanga est-ce que pour réclamer droit na fo batinda la nga kuta za droit na za epata na po na za posa kutu teke na ke ko funda yo mais na lingi mutu te ya boto la nga droit na nga qui n'a pas encore bête à l'histoire que Wera escroquant. Et ce qui est grave, vous avez battu sous bazolo baké. Pour nous connaître sa mère si d'Égypte na nga mayele et beaucoup d'années pour la banzim. Nzembo nanga na ki ko la mère si d'Égypte ay bisa Wera net na ko bonde la e. Tangu ye Wera bana ko ya ko lukanga merci d'Égypte bana lukanga te. Et aba mutoki na ko bonde le fdo et loko nanga mona ki ko zwa ngona mako ya kolela. Et dans la sens o bana zo ka misusu balodi ke excuse opesa ki banzembo neni opesa ki nzembo liboso amelio ya mibale non apeke cassette na 6 chansons ya poni 2 chansons to travers on a ko bimisa yango et ce qui est grave faut boye ba yango
wana ndenge zalaka mutu susu azwi nzembo na yo loka boyokani akolo batamso na pesi tamso ata 3 ensemble ya bilamba atala quelque chose papa Mbappé to coopérer na e pone bimisa problème te vient na JD Mpiana pone bimisa problème te vient des fois au matumona pone bimisa problème te na pena bande ko musu ba bimisa banzembo na ba orchestre musu ka ya Congo mwana tanga ba kombo ete na la besoin ba célébrité wana te na ga musicien te na zo ka batu ba ebanga na Congo batu belé ba ebinga toko sa batu te biso tu na donc na batu ba yebinga nzembo na ma meilleure chanson de l'année na Congo RDC eza pe en constaté beka ki na Kinshasa partout dans le monde soyons réalistes bolinga boya okosa batu te cela veut dire communauté ke au moni nzembo ya wera bogi sa zo luka so ki asala nini mais non bogi sa sala nini musique donc nga bogi sa lolenga wera na lolenga ina ni na olenge na ninga betala papa mana ve na JD Mpiana o ba leki musika musicien dali ba salle c'est bon hein mais dans ba nombre ya ba disque vendi na ba œuvre etikala lelo bena mwasi moko na Congo awasa la fête ya mariage to mobile chanson préférée na obetra linze mawea na contexte na contenu na oluka succès pas wera jaloux ya wera ya la sens génération nanga ba musicien ebele o musu bazana CH nanga ba osala ba album et sala ba succès ka moko te o ayebi azana interview na sala accroche na soignisa moko to na boakele jeton j'ai pas besoin de ça ngana se contacta na o nazana ngo nazana droit kozala te ko na likunya ba beta ba musique na bango bravo kaka na tiki ba to la bango ba âge mo na ba génération presque moko na kotake mbala mo we pour nazo lukani oh azolo ka succès pas wera succès ni wera zana 5 albums à beta watam atanze momote yebani album ina persi do yebsa na musique ni bwesa na musique ya beta musique ni musique ya nzembo ni wera un succès ni succès na ni même ba ve ça cool ba ve bokelo isengi ba papa jalo bomenga ba ve franco ba kufaka ba leki wera parce que tant le lot na leki na nini mais bon nzembo ni ya wera Tangelanga 10 chansons à Wera ya makasi oyo bébé taka chaque jour na Congo 10 coups c'est trop 4 chansons kaka tolongo na ami kapanga la on a pesa yi nzembo nini ya danger o azana ngobeta buti kokosa batu donc tokomi na tour ya vérité ba blague eleki trop donc batnyo surtout bozo bango tala na moni roi ya Espagne bakangie na makamba corruption roi ya Espagne na 2010 azalaki roi moi balandele azalaki te tanga longwe justice elandeli mais moi na ne mutaza roi siko mais roi parvenu ko kende exil mais so azalaki biso na Congo ngeza zalaki ceci papa moi na aza roi nandoki yanga boma papa na e dans le sens que moi roi o aza siko na Espagne fa protéger papa na bango ta yibi papa na bango siko ne trop aza na exil Sarkozy lelo azo samba na France lelo mkola lelo pour ma corruption mais monte na France oka lobi que voilà ndenge zali wa Sarkozy ndenge zali wana ceci François Hollande ezama ma politique et non Macron azo linga ko essayer justice mais na Congo zo na caméra ibi Congo azo ngala tisango elamba ke ezali politique pareil na wera na moyibi ya wera na caméra je préfère ya caméra oyiba l'état basé belé mais yobi bilongité mais wera oyebi nga oyebi longi na mona nga so net nze banze mona zaike yango neza suka vina na mobomanga po watu suba kufa na Congo tansu mutakimeka na $300 to $200 yango na bika kana do wera tika ko michana niveau ko boss na mbongo nini yozalango mbongo yozalango mbongo do wera olekinga kaka na bakisi na mutema mabe parce que biloko lekinga ngaka fétiche na mutema mabe lekinga elote iyo za vivant na za vivant olekanga elo ngana dépendant na yote na vivre na yote mais yo ne mozo tambola bongo yebi bien que nazana nyongo ya bogis parce que ngana ko yiko mona yo telemi na millier na n'importe quel mutoza nango na ina kango na bilamba bimisa mbongo nanga muyibi yeyo bat balobani o tika yo ko belela te wera muyibi ya banzembo abogise
wera muibie ya banzembo abokise. Donc blague le kito boya bosa la bémission ndenge bolingi na sina efibino o le za introduction. Donc ils allaient introduction mais livre il y a 700 pages. Donc azo c'est la bino parce que bino bozo quand c'est que ba tout bon placer bogis na mayo ba faible non nga na za faible terre na yebi ba droit na nga na za guerrière ne to sala ba combat boyebi révolte na moteur. Pourquoi to comment na niveau wana? Donc soyons réalistes. Yango peuple congolais tangai ko solana bino pona kozongisa wera na nzela. Donc cela veut dire ba blague wana ya pamba wana. Donc ba blague wana ya pamba Papa Wemba, un grand leader nazali so na kutana ye a opesa nga respect avec pecho a contribuer na vie nanga. Ayebisa nga par moi si nanga na bana nanga eza bato ba pesa nga banzembo. Watu omela naye tina tongo. Cela veut dire ba mapa wana mike ya beka ya ipak oza côté ya cimetière Ngiringi boyebi yango to omela na tongo ayebisa nga bongo. Donc avec un respect à ba parolier à bato ba pesa ke banzembo. Soyons réalistes wera. Neni ni to longwe na kimoyibi oyo yibinga ekolima na moke na jaloux na yo. Jaloux na ona neni. Jaloux na par rapport à quoi? Yo za la ka mutu malamu. Yo ba jaloux za ka pona mbongo nini yo za nango. Ngelo gele kilanga ngo wana. Mbongo nini ngana za nango. Ngapi na za na musicien teke one na zabu na za na studio, na ngapi mis album, yango wana lokola ngapi mis album, lokola album na ngapi mis album ka polenda za na disque te na beta su musique wana te. Makama musique wana talinga te. Mais nazana liberté que mutakobo to nga liberté na ngate d'abord nga na bunda kana makomba pona congolais za na libre. Pona congolais toi se retrouver na richesse nzamba te na Congo. Cela veut dire ba ma injustice wana ngwa tozoloba. Yo ya ko expliquer nga. Mutu nyonso to na wenge lobi soki justice est convoqué ye et bisi ke yaka par exemple justice est convoqué mutu nyonso to lobi na yeke yaka comme za la témoin mutakobo ya zate est-ce que a on a poto to na Kinshasa balobi ke batikelo convocation ko témoigner soki bato wenge ba oboya ko témoigner pone ko masoki muta témoigner oboy mais nga za ba voix ya wera na awa na za ba voix ya wera oto yemba na e Amika Pangala na Urbain Mbangu. Dans le sens que le titre donc surprise Kapangala na sourire de vendeur na zana ba voix auto e mana wera ba voix wana na ebité wera obi que la place ni c'est to comme na justice au suka wa bo ko bo to traiter amiable au moni non to suka na justice parce que ba blague le kito au mona ndenge nini bogiso zala kina wenge mabala ko pesa wera banzembo batu nya surtout ba seki bino makambolo nga ba beta na wenge na BCBG na ko pesa ba wera banzembo tangu wenga uti disque ya IOA na zo ba susu anete za 94 93 95 nga ina no ba 92 93 nga na wera to sito kabwani na kangele litutu parce que nga na kenake pa attaque Adolphe Dominguez na mama Mobutu na keyo biseke tala wera mela banzembo na nga pometanga ka osala ngasi na ete swa ko osala ubi ma misusu pe bazali na ebisa bango na zo suite te na fanda. Donc moyen te position ndenge zalaki na ba okene kopesa non batu nyonso tout o bazali lo na wenge maison mort na zo préciser bien wenge maison mort batu nyonso tout o bazali na wenge maison mort mutu moko te akoki kotombola musapa yetu makambo na era wera ofana de la forêt mutu moko te azalaki bato ba o bazalaki na tanga makambo wana ezali tango wengeza ensemble donc la pesa e banzembo wana na maison menga ne tona loba donc tango bakene ko sala disque ya Pentagone ngana eto loba na sute akomi so amoni na la samba na tele na pembe na yesa nga ndenge ni mera zo tuna yo ndenge nini boy na boy ndenge zo koma te ya kalobi na ondi makana mutu na bana okende te pona mona ki mutu mabe. Donc avant voyager ata polo ya pamba ata bouton ya pamba tikelanga te tibaye atikelanga te apesa nga eloko te donc amelanga nga sikola olobani ezalaki te na bana okende ezalaki te ke ifona ke ko tikela ye na lobani ezalaki te ke na bana na pesa ki ye banzembo tona na BCBG na pesa ki tango wenge ezalaki ensemble. Donc batu oyo bazokanisa neti ke ngani na zabu na koza na somo wera fo bolongola na za grand guerrier côté tout oyo bokoya nga etalinga te nga otala wera bino tout oyo bozoloba
botia na mutu na bino na yebi binote bino to pesa ki wera nzembo tenga na pesa ki wera mais bokeba mokili ya mystique ozokota makamo oyebi mutu na ngona makolo te okoya kosuka na niveau ke omoni ba convoquer yo finga bogisi yo to pesa wera nzembo te ata mama na bino aye ata nani aye na osukise na boloko justice oyo lelo na Congo eza sute ke so na pesi mbongo te eza loi donc il faut to banga makambo d'ailleurs on a expliqué wera yo escroquer batu oyibi babiloko batu po beta tolo ke nga bana nga ba 6 classe gona gona merci déjà mampata fungola misu malédiction eza avec cause tu es ba chrétien malédiction eza avec cause ça veut dire que fandi kabwe obani ko kosela mutu makamke na pesa e banze mo yone bokutana te boye bani te eloko moko te nzamba za juste ata ba créer ka ba problème donc malédiction ezali na cause donc il faut ofungola misu mwana zaka ya wera te bana baza yo yebake mobali na yo ayiba banzembo nanga makambo na zolo basoki wera pesa nga bouton to apesa nga mbongo moko na zwa na lia bazo tinga nga na batu to bazo luka kotake wera travers nga ngai so ineni na loba boko na yebi ne bazo loba yeto yeba yango ke nzamba za juste apinir nga mais soki banzembo neza mutoki na nga na nyoko manango wera mobali na yo amelango bana na bino bakobuka yango nzambe aza juste malédiction avec cause nga na zwa mbongo ya wera te eza mutoki na nga melanga yibanga et puis eza ndenge na ye ya kiwera kimuyibi wera muyibi oh azali na ONG moko ya mwasi moko batu soki ya mundele nga duba no donzo na ona Kinshasa baboto lai kaka makamo escroquerie boyebi te makamone bandi stana olo ba soki na lobi ke wera escroquer botala ka comportement na vis-à-vis ya Koko Bilal to vis-à-vis ya bana Monib vis-à-vis donc cela veut dire ça la ka mutu malamu na bosani botu na ba Verliot Mondombe baza na Canada ba ndao ya epa wera ba okuta biso kinga na répéter na wera baza bele baza ba koko témoigner ba yebi donc batu ba yebi donc na yebi makambo na zoloba donc wera omata okita na sina yebisio longola na lisa ba yuma yoko yiko influencer nga ne loko mota ne éthique morale moko toza modèle te mutu moko ta ko yiko za na ba ramo mutakomi so ni munyoso ta komi na niveau mona mokili fa ba ko soigner image na ye maintenant na mona mutu neti yo te ko za mutema mabe donc tina batu ba finga autre banina nous lelo première étape ezana na introduction lobi na okota komemela batu lisusu makambo ke na kosala na ba casino nona na tika ngona na pembeni donc nazana yo mayele na otikela yo tante banzembo na eza banzembo na yo te escroquant oza voleur eloko bozo koka tena lo bake wera aza voleur maza voleur wera aza muyibi nani lo nazana mo musuna ko placer place wana te na expliquer clair soko kutena mo aza plus âgé que yo ayiba yo olobani bokangela nga papa ona te bokangela nga muyibi quel que soit rang quel que soit niveau na ye donc soyons quelque part réaliste yango monike tinda batu bafinga tinda batu baloba na yebi yo wera na yebi yo toza mutema mabe na yebi yo trop bien obetisa photo Joël Mbetenge awa na Bruxelles batu ebele basalisa osutena mutu te yo ezakaki na osala pona bana na nga na osala pona bana na nga oh bien mal aki muta bénéficiera nango te tomoni bato ebele to kasokola bapamolama tomoni bato ebele tomoni etike bana ba vie moko ere to heureuse mais bazo envier ba pauvre bazo envier donc na babutu balalaka te bazo mema vie moko ya souffrance donc nga na eloko mona ko envier ote yo lekinga ka na mutema mabe na fétiche parce que nga na kamwa kia na moni que son âme repose en paix ADT aleki alobi ke musique alobi ke héritier yo sakana na biso yeba yango tokono kokunda yo ne tokunda ki musicien JB Marie Paul soki na musicien nani na Kikwiti ila ki scandale comment congolais kono lo baboy coup pour la congolais te comment muteno cela veut dire mama fétiche ya mama ba talenté mais fétiche eza éphémère eza beloko mwa mukie
faut za na makila donc nga olengi sangate donc to kenena bino bongo nga eza mutoki na nga na mona musala na yote nga na ki kotika yote leka yebisa ba congolais ke makabogisa lo ba eza lokuta madame nga na ndako yebiete bantourage na nga ba yebiete wenge ensemble ba yebiete pona maison mort nga na zalate nga na sina pesa o banze mona kangela o kanda na yakate parce que na yebi ke o kabarat yo to tshaba mission muso wenge malaise kwa Thompson donc c'est à cause neti ke boss ani o utaki kikwiti o teka galette na mbika na mula pantalon madofo le bandeli ya vie les losoko il faut pas respecter batu mususu o kozwa mo pe ani elika moyen de vivre ya yo na mwasi na bana na yo bon ça la batu ni donc oyebi bien que bogiso azolo ba ya banzembo na ina iba o bien très bien oza mutema mabe donc oza neti David, cela veut dire que ma coquille a roi ya kozwa basi 4 et 5. Moi ne kozwa ka mwasi ya soda na ye iri o za capacité kutu ke ye roi. Deux années tiyo. Donc ma coquille a biloko ebele. Menzembo ya mutu ba yo pesa aider pe tomola. Menzembo ne ba no côté so chaque jour na générique. Ti pendant 29 ans, nga na pesa onzembo na ata mona no liboso exaucer na botanité. Yo za de la forêt na pesa yo na pesa onzembo na mona na botanité. Na bosani kutu mukolo mususu yebisi ngai na bokene pota IOA vieux pim c'est pas que son âme repose en paix apesa ki moteur moi Land Rover ta apesa moteur Land Rover yo na ngake so tekisa ngo pesa ngambo ba dozo meka moteur on epela o tekisa moteur on ko ningando na yabwe ba problème ozela na mbongo na elekite ba tebele bazolo ba makambo na o bozala bango lelo ba ebiota est-ce que ba yebi yo na makambo ya lisolo ya golgo na guerre nga to okene na yo to okutana bato na victoire bokene ko samba na makambo ba Saddam ya golgo na gero we razali na ba drad mo apesa bato mo ba mele makambo wa diamant nga bogis na okende yango na wasenga kimpunu na wera donc bolinga ko kosa bato te na porte ya wera e mérite longa za témoin fani mugalu na 8 kilo esa ba témoin wera tiki maloba na porte alobi papa nga journal le mutu tout ezala nani akoya na zate sauf bogis bompe masoga ye mta okota ngam na koti na kata ndako na keko convaincre pour fungula porte bande kumsu bakota parce que la ina interroge la n'est pas na donc tout ça la teneti ke lelo fandi boye fana bat moko zo expliquer ba on etiki na yebi yo po yebinga na kutana yo mkongo we que son âme repose en paix Charlie Balaka na via Lisi Baba na triomphe na go mbongo mona monnaie na grand hôtel to kutana yo singa na pesi bino mbote na oleka ngato so na via Lisi Baba pona yebi aza camarade ya grand ya venanga ve Pierre Binda donc soyons réalistes na ko céder mutu moko oyelanga makambo na zate biso tout ba congolais na yebi caractère na owe oza mutema madolinga ka baninga ba progresser na je te connais très bien na fanda ina ndeni mutu akopeso banzembo ya ndengo so bakrayoki ata polo ya pamba boko kabela ete bozo uta poto bat mususu ba kabela bino na mutema ma eloko nezo zanga yo mutu apesi yo denzembo pesa ye oyo ka lelo na pesa mutu telbwe yo pesa mutu no pesa ka sani na vina mutu na salarié na vino yo pesa mutu asali na vino yo pesa ite na sens et le faut pekisa que pour mutu tela ko sala émission finga bogis na da e bembe wera na sina kufa na banga lelo côté wane loko moko to ko iko influencenga to na za ko envier pa na yo mbula nanga raisonnement nanga façon nanga ko monela makambu donane loko mona zo envier na mokilité biso tout comme na biso bakufi biso nyonso tout to koleka mais imagine ni yoko tika donc bavena nga na bozana ba piroje ibuna bokabona mabe bozana ba papi kabemba bokabona mabe wasenga kimpuni ava kufa yone bo na lobana tina kama ya kufa ko betele concert na banda yone bo na lobana bona lobana te mukomsuna monye je ko na porte d'Italie vie wasenga kimpuni aisanga petit mutu ala forme tout donc il doit changer wera donc on a même on toke malembe nazo zela bino bilombe bino dozana besoin ba buzz bino dozana ba besoin ba boy bokota boloba non tikela mutu tante nikolo tu na salite pour la chaleur mengana ko fanda tena fléchi devant wera o mona pi muto aibio donc comme on a yo de la forêt cela veut dire jungle
jungle nglo banini loi ezate otala kaka intérêt na yo jungle nglo ba léopard amoni antilope ale amoni buffle ale amoni zèbre ale amoni léopard ale ou que le meilleur gagne so bakutani banyama mibale o aza makasa ale mutu yango wana okenda komema profil na okolakisa bakongolais soni na Afrique du Sud cultivons la haine ba comprendre ali origine na yo identité na yo mutema na yo fa représenter yango cultivons la haine parce que na jungle za makambu ya haine donc il faut to liana donc il faut ba respecter ba ngana contribuer na carrière na yo ngane na za bo contribuer na carrière na nani yo kolo bananga ni na carrière na yo salani la carrière na mo salelo il faut bo respecter ba oui donc to si to ko mikolo oza mukolo na nga combien ya 15 ans non il y a 15 ans oza mukolo na tansu ya 8 ans tansu ya 9 ans ndenge tu ba kolinga bazwela ngo je m'en fous nani yango na kati na biso na Congo nde toza awa o Jésus atunaki ba pharisien abikisi mutu mukola saba allez batu bando bana Jésus Jésus osali mabe nelo bikisi mutu saba loi ezoloba ke okobikisa mutu mukola saba te yo kani Jésus alobi quelle hypocrisie mutema mabe bozana ngo na kati na bino nani yango soki cheval na ye to âne na ye to mouton na ye akoyi na libulu akobimisa ye te po lelo eza jour ya saba comment bino boza bato bokoyoka banyama mawa ke bato déjà lokwa bato baolanda biso musa otala na sentiment omoni yalobi bwe ndenge nini wera za vie na ye vie na nga ya koescrokenga vie na nga ya koyibanga yende fuba mona bana na ye danger mais bato mosusu fa coincer bango abebisa bavi na bango donc vie na nga par rapport à quoi donc nzamba za juste boti kokosa bato wera toza biso tout ba congolais boyeba ke ta eza ya ko changer bozo respecter voix wana te makambo bozo mona ko kamera kangami eza ko na congolais nyonso yeba ke nga bogis oyebi ke na balonzo na ba cassette na ndako yeba ke na ba cassette na yo ata ba 4 5 pe na chango na ba plateforme mususu na ba clé USB donc to kene na justice mokile kala batu ba pekisa kinga mais le kola bofinga li mama na biso mbala libo tour moko le kakiawa bofinga mère na biso na dozaki mais ngaso na pesa exemple ba anti-valeur wera yoza mutaliboso na pesa koza anti-valeur oza anti-valeur wera ba musicien o ayo moko ba bimi na orchestre na yo kofinga bango na ba niveau tout oyoka o grand formateur yo grand formateur tout puissant beta acoustique soki ya solo mto bimisa musicien na tant balongwa ngeke ne ba kofinga na bongo te kofinga ba mama na bango kofinga bango ko bosa na kuke bana basi ba pe na bana so iboyo kanite ba mise bazolongo na orchestre belé biso be kwa na orchestre ba mususu to longwa to kenda kofinga na te mais so iba batala kaka éthique morale na yo kofinga ndengo na impossible mais yo kaka kombo ya nzambe quelle sorte à Dieu mona bolingi nzambe te bolingi nzambe te za ko escroquer za ko utiliser kombo ya nzambe na ba mensonge balingi nzambe te mais yo za ko yiba mutu olingi nzambe te yo escroquer mutu nzambe sozo mama nzambe faut za honnête on a la culpabilité no za na yebike so na kutana bogis na nzela lelo eza mubulu parce que yebike bogis nenga zawa na escroquer na ibaye mais est-ce que mtoko avait des forces soit kutana na nzela za na souci ke ngale to beba na grand respect sur la kutana fleur le chapeau vieux d'abord ça veut ça ba plaisir trop sur la kutana avec na mukulu ba grand respect à ça ba grand plaisir très reconnaissant vis-à-vis de moi et vis-à-vis nanga donc vie c'est comme ça loba na yo ndengo lingi bo sala ne bolingo comme non bogi ça ça la jalousie pour ceux qui wera zo produire chai qu'est-ce que moi j'ai à voir na makambo ya produire chai chai c'est mon frère zo luka vina ye na pasi ana moi sina bana azana revenu mususu te revenu zaka voir musala na ye azana tout azana façon na ye toi ko lukela vina ye so ka zi gloire à Dieu nga makambo ke soki a produire chai qu'est-ce que moi j'ai à voir est-ce que na beta sous musique wana nga chai aza rival nanga c'est du n'importe quoi tozo mona awa so mutakufi komona famille telemi bandeko muto ayebi ke azali na nyongo ndeko na biso aya kofuta muto pende kona sali na nyongo na ye aya to futa bato ba osala ba pamba te
po mokili ama mebele mutu ana kende pepele yo ne mozo tala kaka yo lelo mais tous ces pays ici-bas Pharaon boma première né ya ba hébreu après 40 ans nzamba yako bonisa première né ya biloko no soto pe makana Égypte ceux qui ntaba ya liboso abota maki ya kufi ngombe ya liboso abota maki ya kufi mbo ya liboso abota maki ya kufi mwana nyonso tu ya liboso na sens que couple nyonso tu c'est te bala mwasi ala mwana liboso yo mo mobolo za mwana liboso na mwana no bobota liboso bino misak bokufi quel deuil ça en Égypte à l'époque nzamba za juste nzambe tozwa eboité donc il faut tous à la juste donc sans ce le banazo kamo mais nazo ko insister que malédiction est avec cause nautique le tante que oya ko sala neti ba makamwa ba grimace otinda batu so tindi batu afinga ngesala mani batu ofinga batu tuna bo weli nini okola yiba banzembo nanga parce que batu olo baka bongo et que c'est trompé de batu otinda kana ba bazo bater ba fanda pe otuna ah mais batu baza tout le papier vérité mais bogi sanga za mutali bo mate nini azulu baka ki vi apesa ve banzembo to yoka pesa ngoka pesa ve banzembo mais ndenge ni kasalo balelo boy combien de batu na ba chichotaka na ba cesse balela comportement na ya magamo mabo makako combien do batu tu ba wenge ensemble ceux batu bakena na salon Congo otali la main we ko mona ka pa mutu moko mais o itikali ya musicien mususu parce que kabakate batu ba yu caractère na yo donc invité à côté na liste mo ya ba yuma na yuma na yo te naza muto yo koki ko impressionner to koki ko intimider to ko bangisa te oza modèle te même ba no ba okama papa nini muto azoleka na ba réseaux sociaux zo boyiba e merci deji yo na yebi nzambe na ote moloba ko sambelaka yebi sa ba congolais bisika bozali ke bogiso azoloba kosi apesa wera nzembo te aya na ndaku na ngate na yebi ete yebi sa ba congolais bongo mais nengo fani na butalo za étonné que wera depuis ba 91 pesa bogisi mbongo na yete mokoza mutamute mabe na ndeni kaka beaucoup de stratégies azoli na ba shege kaka pona ko séduire batu na intérêt moko personnel ya ba positionnement mais toza wapi lelo makambo banzembo ngo ngo rattraper yo ozo ka personne te na zolo boloko se terre ozo kamata yeto ke ngo luga batu afinga ba finga ko banzembo ngo moko Obano ya lembe pa na bisoti. Obano ya osani. Batonyo surtout bazolo balelo ya obozala bango ya ba flatter ya ba wenge maison mort wana. Musique échanger betande. Tolonga na musique ya papa Lutumba yoka bana. Ekomi mutamfala tsa de quoi za capable. Fo yemba yo moko chami kota acoustique batala yo. Mame voilà na betwe wo. Yemba total. Donc, on a signé la lobby déjà aux hommes. On a la bino. On a la missile. Il y a type civil, il y a type militaire. On a dit l'introduction. Il y a autant de gens qui ont eu maté. Nous tous, tous les parents, tous les responsables. N'a qu'au CDT. N'a qu'au CDT. N'a qu'au la moutoumon qu'on tente à ça la comédie. Et à expliquer, bah, tabo sani l'émission au film, je m'en fous. N'a pas droit n'a na yibite na tumoli mutute ya droit nanga Manu Dibango samba na Michael Jackson bazali batomboka moko te basamba Jackson a samba na Pavarotti donc cela veut dire il faut tout réfléchir donc il faut yeba yo muto sali mabe fo ba komikitisa ngala na service makamuta ko luka ko bondela mutu non yango bisika ba congolais bazali boye ba ke na pesa wera denzembo na zwa eloko moko te donc amelanga so na ina besoin futa mbongo wana azana bape bele bagi na entourage na ye musu baza ba grand frère musu ba master donc la ina 1000 façons aussi sa makambo wana ngana yebi wera ninga fonctionnaire na wana ko kama na Kinshasa wera lela ba sheki boyebi ete boyebi do mama ba bino boyebi ete dans moi bisika tozali vraiment namoni papi makumba na sepeli ya to namoni ya José Ike Matembele namoni Chris Mbayabu na sepeli ya to donc ya kosamba ezate oza ile loka simple introduction donc naza na livre ya 700 pages eza droit nanga eza œuvre nanga
na mona kineti ndeko mona ina Paris apesa wera nzembo mbongo mwa lancement bana oboma na mabe na wera na moni mutu mota azwe courage autakeye parce que aza pe na bato ebele na Paris so bomeki boboma wera yo tanga na lista ba mayo faible ngaza mwana mikunda za tina ko mikumisa te muta ko mikumisa te na babizaleli mo ya mabe eza neti yozo mikumisa na ba honneur ba gloire moko ya buzoba omono lecture expliquer que non bani bana na batangi ba classe e bana batangi classe na mbonga muyibi c'est du vol et ça bien mal acquis oyebi lobi ne ko tourner contre yote combien de personnes bazo lelela yo okamisi ngambo otike lota ba musicien musuna Congo ba beta musique donc ba kembisa ba musicien mais so tali ba liwa na bango mususu eleki eza mobulu moi to tala ba kombo ezate donc on a lingi to comprendre nga makaba musique on a beta mususu te tali ngate mais na sala ba émission na nga ya combat donc nazana doit pesa ba exemple na tangi kombo na wera comme anti-valeur comme voleur comme escroc nazana ko tuna bino ba congolais malgré boza manipuler malgré boza intimider na bakokamo wa biloko moko soki okangi muyibi obenga ina kombo nini mutu a escroquer yo to mutu a yibi yo obenga na boye biete excuse babolimbisi donc o ezali ko expliquer bino na wera na complexe na hôtel na mala papa wemba na limite que papa wemba ko chavwa yo ti no misa ni mwate na travail na ona ebi ti lo na tala yo ne obeta musique ti lelo évolue ne lo monte donc on a lelo ko monte na zo envier pa na yo mais nga na contribuer na carrière na yo nzembo na mi kapanga les alaki générique na yo ezalaka générique no kota na nzembo beti na solo komisa ngona fa okitsango ba note la jara miseni donc peuple congolais bisika tozali zali bongo tozo lite ki makama ba caméra na ba anti-valeur ba FCC ba musicien ba mususu pe bazala omoni to komi na temps ya vérité oza ce n'est pas pour rien bomoni na bamboka oyo na bamboka mundele paparazzi ezali et pas la biso ba faute eza ebele no salama ezo keneka to traitement amiable a mutu na yo moi ba changer ezate mais awa paparazzi ezali elandelaka ba star elandelaka bato ebele moi ba bêtise musu salama ete mutu surtout avant contre la voiture azotala avant tia likolo azotala pas éviter photo nini ezozwa na zo filmer ye bon pour photo le wana ba complexe wana et pas na biso mo to sala bo donc mutu moka yibi mutu click mo ya batu to sala be miso ko take bogis boyebi bogis très bien tozali na bino na Kinshasa boyebi ke grand guerrier donc o changer nga esprit te pona bino soki bo fingi bogis azonga sima bo sali choix ya mabe bo tomber pe na poule ya mabe nga la mutu oyo na na connaissance na bandenge na nga na mutu oyo na timba pe na bandenge na nga donc we ozana eloko bangisa nga te donc sois courage ya ko soigner image oyebaka otala kaka égoïsme na yo moko totala pe avenir abana lobi to yebite bato ebele basali ba mabe bakei déjà mais bana na bango bakofuta est-ce que lelo zanga mobuta ko lo bakabe na ke fete mona lemba aobanga po ayebite makambo papa na bango asala aboma batu na ponga bi na comme stade de Martyr, stade Kamanyola, ba dembi ka batu. Mais le Mobutu akenda, mais bana ne baza, bazo vivre na vini, fait servir biso na leçon. Kabila lelo to monie, kingakate za ekimite lo côté de men, ali tozo ta elozo mona ke mutu azo souffrir grave. Aza obligé luka sala bo, mais ta eza ya nzambe. Wera oyeba ke bana wana baza ba innocente. Bana ya batu ba ebelo côté baza ba innocente ba kone ko buka eloko bakate pa maloba ya batu mususu eza mystique ba malédiction eza avec cause loba makamona oloba na makamona oloba na koselio ngapena na fandi kabna no lukandeni na besoin de déstabiliser pour na sana moni et so yo kina luma makamo banzembo ko discuter te il faut yo kaka soni batu no bakomi koloba ono vola moni bogis tenga ka boye ala ina BCB jo pesa wera banzembo na pesa banzembo tangu wengeza ensemble bape bele baza ba frère na propre place oyo kola na bandali pa papa leki ba yeli bana mona nga na opeso banzembo c'est
c'est clair. Martin Likombende bazate pour nous témoigner, on a quoi assister biso na barep na sanzeta kake et pas nous de la forêt oyebi. Bave wasenga kimpuni oyebi, ba papi kabemba oyebi, ba japana oyebi. Oh. Yo kasi tingana za bena ozala intimider na yona banga yo wera na bango na ni. Na bango le logo te doa nanga. Donc peuple congolais lelo na kina kozongisa wera na nzela atanga na lista ba mandiate atanga na lista ba pire petite ya ba mikala o ba keno bengele basi to nité ngana za para responsable so yebi ke makamanzembo nazoloba makamanzembo mibale ya pluriel donc nazoloba so na kosi prouver na ba congolais ponga za na ba voix na yo donc ngana za na ngona kutango na justice ebenga ke wera Monsieur mon bogis mon père m'a fourni. Yo na évité ko ba ke voir les alliés à yote. Parce que nous t'aimons ma belle qui. Yo tala kaka yo. Ça la peine souci baninga. Makambo kuna ngana ke na boyete. Obeti sa photo Joël Mbeteng. Anga zo kop moko na bralima. Yo lo biso kaye bralima yo longwe. So ga Kinshasa o kangisa e. Gilles Bavon m'envoyer d'ailleurs dans Paris on a malade. Que lo tala ete. Yo tala kaba salela yo adete wana lo bayi makambo ba kunda ba musicien na Kikwiti akufa kia ebembe na epe kenizaki problème ba benga o ku téléphone ba benga o mama mbongo menga na mona mutanenga mutakoza mutema mabeta zala souci baninga donc nettoyer Paul alobi mutakosa ela nzambe te sans charité na compassion donc ngai longola nga na lisa ba yuma Oza ba yuma na yo oyo baza ko vénérer yo baza ko adorer nga adoraka nzambe na adoraka Jésus. Donc yo ko lengisa ngati la droit na nga mutuki na nga. Et ba fétiche na yo banda kwa nga ngokota kokena nga nulle part. Jésus aza kati na nga lekio na makasi. Atozo bata manasima ya makambu ya bakuni féticheur. Donc me manga nulle part. Na lingeto za na niveau pona komipesa na ba kilo. Nasi tango kotala toba otala ba comprendre wera mutu na za mobali a moi cité donc ils ont toki na ye parce que ata okei ko okenda kwa nganga na miso yozika ata bi mutu boya pino le ki Yesu donc ba congolais bande ko biskat ozali et dans œuvre nanga na tout intérêt et dans nzembo nanga. Donc, tu fais dans le mot candidat, tout le monde a artiste et bien après ça va te banzer. Vous avez sonité. Quand na Congo, vous avez maman soni. Iyo ko maganze moté. Tant que vous avez mo pa mutu, ozolo ba anze mo danger yo ko salanga. Neni so ko me bimi zo na soni ke ba peba ki mutu te mta pesio nzemo. Panda ko ebi ke yo sala ganze moté. Fo mutema malamu wera. Mutema malamu ezala. Mabele ki trop. Olukela bana malédiction na bisayo. Nada ko insister. Dans la rue, nous avons dit oh, mon inenge tozalia wate. Dans la boy koko ta na voix na zongi sio na nzela. Na zozela bino zo ibo sali lobi ngape na ya osala. Oza lika lelo introduction ko zongi sayo na nzela. Eza mutoki nanga na fingi yo na tinda ki binote so inga na lobi ke we roza muyibi obo yango pourquoi. Nzembo bana ba pesa yo lelo 29 ans. Ena ko to boti mo no liboso te. Ogoza na mutema nini tinga na lobaka la fanda boy tina tinda na etsa bat mususu ba yebisa yo na zo pe suite moko te elobela yo rien ide na oni otai komo na nda kwa nganga obaranga esprit ide na yo nini ngaza yuma na yo te yeza œuvre na nga mutuki na nga même bat oyo ba oyo zo tinda me baza bat bo fanda ba maza mutali bomate. Donc, on a le premier avertissement. On a salé pas na yo. Bosana makamuke, ngana zo kamwa yo. Bosana makamnet ke ngana zo kemba te, za mutoki nanga. Donc, atala landelia, air tout na za ngo besoin na landela ngo za nga. So za la ki mutumo malamu me makambo to komi na niveau te. Eza œuvre nanga. Même si on a zo kata bouchon à pamba, on a reconnaître que na zo na mutema nanga batu ko baza ba piringa ba yebi caractère nanga ba yebi ke nga za mama lokoso te nga lenga kate
natikali koloba teke na mon centre nazala ba faiblesse na nga comme nyo surtout mais na limite na koyi ko fanda na nga créer le problème pour na zwani engai na butu tu na bondelaka na journée tu na bondelaka na mwana nzambe donc esprit ya nzambe tozwa ke l'esprit ya complexité ça esprit ya vérité na ngai kozongi so na nzela po yeba ke uzala mutu kola batutu longola poso na ya ki danger likama ile kaka na Belgique roi belge po aza siko papa na article ke pouvoir aza na mwasi mo babota bana en Angleterre izala ndongo na ndima test aden ba makambo tout monde na ba état de droit donc faut façon moi au monde na makambo ici na Congo les autres comme sanga roi ya Espagne moi ni mtaza na pouvoir marquer exil moi naza na makoki ko protéger été à quel exil ceux dans qui biso na Congo mais c'est grave donc tous a besoin ya état de droit donc il a œuvre ya Bogis cela veut dire na ko céder o expliquer ni bana nanga bana bazali mbonga makila ni yibi ya bato so yiba bato oh wera mwana muyibi ngana obengo so na komoni net ngana fandi ba na obenga na komboni naza ko insister ton midi pourquoi na obengo la komoni muto asila maone tu za la rata bakoko bilali wana vraiment soko mona takutunga na niveau nanga soto sagelo mona ye no pese na expliquer ba congolais ngana sala ki disque nanga awa esimba te talinga muto apesa nga initiative na sala za te ngamuko mais na somba pe banzembo bobo sana te na somba pe banzembo sona ezino ba monta e kamu sabino ba monta nga na sombela banzembo na ba monta nga na tekela banzembo musu pa ba te mais le ko za ba droit ba tu na somba bo tu na ba to na ko tanga ba komo na bango abana Kinshasa ata moko te na tika na disengi na futa banzembo tu na bisa na disque na nyonso za yanga te mususu pe na somba muta pesa nga conseil wana c'est papa we mabi pona okima monotonie il faut créer pe ba oluka pe ba mususu ba komela yo mais na Kinshasa na komela yo na obligé na zo ba œuvre ba mususu na futela yango ba mbongo nzamba zo yo kanga c'est réaliste mais neni nga oya kimuke oyo na ibi peke na zelo ka mutu fona futa ndenge nini ndena zana koza pe na Kinshasa kamsupena na deta mutu boya mais ce mutu ana bengi nga to alobi nga na ko se terre na luka mweni na convaincre ye que na sali mabe uzana raison mais tana zaki na contre temps tana zala ki boyi mais pesanga tan sous temps ti ba moment na ko réaliser fond na nga yango moment na so ekoki tan sous na la ka ki yo boyi na zuite mais tala zwana no boyi ba solo la bongo yo solo la bien te yo tala kaka yo intérêt na yo yo ka ki danger otinda bata finga onenga zali kwa so finga salamani so finga bo mesalamani so finga kamane longite mon moi que ba congolais ba que Bogis azolo ba manzembo na we raiba c'est grave que we ra voleur c'est ça le problème ko bata mana simate ya ba injure moko stérile et même abiso nulle part na tuni ba question ebele tabwe biwe raté tala tama kamsula ngolo bate boye diété donc mutaina ndak noko répéter ata lipa ozata souci otuna ba OK ndeni ngwaki ya ni ngwaki boye mais buba eta moi baso na nota mapa na exeter bolia na niveau na ezaki rien mais y rien donc muno komi poso na mawa ntemebe kambang ma bando ya bana tongo ali siko boye mabon ya koti ale abeng na lobby te na lia epa na été na sincère parce que merci déjà kota la dit naza sambelaka mais soki to sala 5 à 4 na ima maolo donc wera il est mauvais il faut changer wera boye biete wenge tanga ki ensemble musicien moka longwa ki avant na wenge wera atelemela likola mutu ya Thompson Nambika boye biete wera alilo boya ofana so usali émission moni na Congo manquement l'équité te ba ko respecter ba droit à bat la charité bien ordonnée commence par soi-même quand on moni que dans un monde ba business faut à la juste aux à la juste na cop aux à la juste na masolo oye ba kotala ke eloko nga na lingi justice la nini eloko nga na posa na sala
basala ngate ngape na sala ngate yango nous elaxi kuza juste na beti lisolanga na soma banzembo pa ya batuti nena lobi bongo elongoli ngani menga pe na fan na moni ke ba grand musicien donc na Papa Wemba télémission na podium azo expliquer mokili ki ya pesa nga banzembo sikoyo yebisanga ke ona bobisa sana jaloux nanga azowele lepa nanga so nya wela funa wela kuma Papa Wemba po kuma Papa Wemba ko pesa nga visa place moko oyebi ngai nazalaki na Bruxelles na 99 na Eurostar na yebaki te na okene Lille que son âme repose en paix pa vena nga riva menga na kamati siko na utaki kosomba voiture na Allemagne na ye pa mère Sagi to bengi ve beaucoup parce que sango tambole ke nga na kiminga na so makar na mona so na yebisi ve beaucoup na konsomba car na batte ba oloba ke bogisa okima na mutema mabe ba mère malu annonce ba campagne mo ezala ki période moi blo moi ne moi menga tono beta na Barbès na diva du monde na fa mère malu mama kama ezolo ba manaza o sepela te ponga na ramuka direct na bato ba yebinga et na kendaki na boko vous savez beaucoup na okende Allemagne na kenda Hollande après na Hollande na ke Allemagne siko tangu sango tamboli bongo ngana kamati na bengi vie bayar na biro na neke vie bogisi via do luko dangereusement kanate na bino na okende pa mère Sagi vie beaucoup la singa so komi na bobenga ngapona ndima na komi pe Belgique Bruxelles na bengi to bengi vie beaucoup na mère Sagi via ndimi ke na uto so makar mère Sagi pa mo ba papier siko fona kende na sombi Eurostar ba ko tikanga dalaki les petits ntumbu na Pierrot Tambo to komi siko na Eurostar na 99 ya li somo na beta muke to komi siko na Eurostar nzokande visa na biso à vivre ici si la kezaika à 45 jours tozonga Jacob les 5 mêmes mots siko ngana ok pas vérifier va na sala tour mo kuna après na ke Paris na mutala biloko la visa za beta Eurostar azui passeport na ngata de visa si na mona makaninga ah seigneur ben singai to no côté na makaba fini ba bilomo to kiti na se na kata garde ndio na se kuna ba mbwa ba mbila do mbulu maman Joana m'a interrogé non na okene ko ba qui c'est pas mère na biso non na ko ba qui c'est pas grand frère parce que to zonga visage ceci mais maman na mère za maladie na solaka na kade wana pona nazo ba qui si to zonga nazo ba qui na lila pe na ke Paris lobi na to zonga ah tana yebisa singa na beta na Papa Wemba mundele wana yebisanga nzamba zo kuma bina na Papa Wemba na yebie parce que Eurostar eza entre ba anglais na basangisa na ba masolo ya awa que Papa Wemba na yebia beta na Peter Gabriel beta na ayesinga komata lisusu Eurostar te fo matatalis ordinaire soit passeport mais moi revendiquer bien na ezate parce que ba revendiquer avant et qu'il est déjà ici et qui il n'a pas zonga babimisinga n'a pas changer nzela donc cela veut dire batonga ko iko komona ko beta bato ngiza ba vina ngaba jibe mpiana ba vina ngaba ba vie beaucoup na welela wera musicien o que wera ozanga ko lengisa musicien yebisanga no 5 chansons na yo ya makasi ngana ko yoka pena na ningani netu nzemoni apa on appelle ça nzemoni musique dans na tamoko via mutunyo so ya na tamoko boy na boy c'est pour ça to lo ba œuvre lelo Michael Jackson na soute est-ce ba babina sous Smurf disco robot ba babina ngote mais banzemoni tikala chami anane chami so biso to yoka ni moi me voilà na beto yo biso to yoka boya bo finga mina esi bino ko ezali introduction tema mabele ki tellement trop ya moto komi na place ko na lingi te na liste ba yuma wera na yuma no te na mona bitinda na ote pire petit na ote pecha confiance na ote donc na no to ebana ipona ndule donc loko lo respecter ngate na respecter ote donc o banga te otinda ba finga moto a contribuer na œuvre na oza méchant. Donc, vous avez tout na muto a contribué à œuvre na pesa onze momo et ça là bien et c'est plus ça peut ba fano ba linga kayo. Faut la reconnaissant. Na bête no sur somo somo que terre à terre, il y avait beaucoup. Na kepa na kucha zo liana vie mo bo veriko. Viana mtapesa banzembo ya ba mama mama banzembo bolingo pensi habiti de nta komela ba mi amo ba bravo Kati ba Fatuma banzembo na vie beaucoup.
comme on est vieux Rico. On avait beaucoup là à présenter. On y est à se faire la chérie Maria. Na essayé que l'on coûte Sabino, to Fanda, to Meliti. Si quand on veut beaucoup la côte, vieux Rico a bêté, c'est ah, mais si on appelle ça vie beaucoup, nous aimons parapluie. Tant que vous avez dit, nous aimons on appelle ça qui janana. Veut beaucoup la dimisa en haut, pose la qui vrai chant. Mais ce que veut beaucoup la dimisa qui a tout na qui ngate, dimisa on pose la vrai chant écoutani. Mais tant que makamwane peli, nous aimons ça les succès pas janana, ça les succès pas na dimisa y conflit. Veut beaucoup la kangela na kanda mais ngape na luka veut beaucoup te parce que ça œuvre nanga na pesa qui enzi mwanate. Après bambula na lalika mbosu na zona kinanda na sona moni dona fungol atokelenga porte na veut beaucoup la libanda a lukanga. Neto zongani ko travail. Nathalie, n'a pas comme exemple, moi, ma makambo, quand on veut beaucoup la zala qui honnête, ayebi ke muto a salinga mabete, ayedanga changa bapwa, yem ta kome la vie beaucoup, nous aimons mis à mort. Comme on est vérico, mais aya kufa qui avant vie beaucoup, à kufa. Donc, soyons réalistes. N'a pas bête ma solo, ya ba ma solo oyo, misuso ba yebite, po eza ebele. Mais to beta ngote pour la relaxate, to yebi, po to seka ba makambo, ba lo botali. Na ba réalité monsieur to yebo mon ici mutu. Donc vraiment ouais rapport dans la honnête. Yeba ko za la bien na ba, yeba ko respecter ba tout ko ba salisi yo. Omoni na vie ato komi boy. Tozo mona omona Michael Jackson na aza vivant na testament atikela mutu mo boyo ndo simba biloko nanga na bana nanga. So yo kufi otkeli mama na biso. Madame ta famille na été même ande koni propre bazar. Donc tozo na mokili faut to ba otala bato bateo maboko donc faut la reconnaissance la banque mais là dans la mikiliawa mais ça grave c'est bien na jibe mpia na mutapesa ngai afutela na badok makambo tout mais nenga sala bongo pona nga mais asi aza nyonga nzembo nanga afutanga mbonga nzembo nanga apesa na banzembo na wenge na yemba achanga bapwa matala ki kete ayebisanga maloba mobwe ayebomoni nzembo tel na beta ki ngolobi place tel grâce na autant na beta quand on a kanisa que mais voilà na sina longwa wingé mais tu tika la ka bon terme grand frère et petit frère reconnaît tous a besoin de reconnaissance en dénois toi aider yo il faut la reconnaissance vis-à-vis na David a commis roi mais tellement moi na Saoul on a ko yebisa que tala papa zo lukwa bomayo quand David a commis roi tu n'est-ce que na mboka oyo mwana ya koko et donc mwana Saoul atika ta mwana on a na mwana moko ya boata dans village moko boko no soye Bilobi baene balé ensemble reconnaissance. Faut de la reconnaissance. Malisolo to beta ka Lazare to beta ngoma be. Il faut te baké moi pitwana ndumba na sokola ki Jésus na makolo ene Marthe. Donc Lazare azwa grâce pour la relation à serre na bana coopérer na Jésus o akena ko sokola Jésus na makolo. Parce que sous que la couronne ya moi si, et la valeur ya moi si. Moi si ata sou qui n'est la mabe fois qu'on kitamba donc sou qui le barato pas ya moi si soka au quartier kovo azate mais à partir de la relation wana ndé Jésus bana okende pa na bango ndé tant Lazare kufa ka sécurité tout est relation wera moi tatuba bizueli wana muki ozui comment na moté ki a fin du monde na mokilo banda yo bota mako kutaki batu bazala ki ba riche batu ba perdre ba ki riche bat mususo bat baseka ki ba piéton ba komi na ba voiture ba komi na banda na robetelo lisolo mo eka musalu ozana ba musicien oyebisa ki Joël photo mbetenge ke voilà ce ko ye Kinshasa na okanga yo na osala bo mais na musicien mo uta ke pa na za ipe na contrat na bralima fa ko ebisa bralima ke so musicien na ye yo longoti moko kai ko loba te po musicien pa osala boulot a peu grand musicien o leka kutu yo donc faut respect. Donc, tout ça, les lobes pour un respect faisant. Donc, peuple congolais, naza bogis, nautique à la bogis. Naza un problème, qu'on a raté. Mais, la fois passée, na beta qui le solo, qui n'a pas ça, la banze, mo escrokanga, batinda ki batu, bafinga inga, bate bele ba intervena ki. Mbalo pe na lobby, parce que mouta okanga mouno qu'on a kadena zate ya banze monanga. Nde na lagi na doit fona s'exprimer. Monde comme on a non a provoqué wera na provoqué pour le cani na parcours na provoqué na provoqué na rien na parcours oyo ba tu peux musu ba ko témoigner lo biso ki balingi mais c'est pas obligation na besoin ba gloire te gloire elle qui a Jésus exaté
gloire eleki ya roi des rois eza te, gloire eleki ya nzambe eza te Zifio Tunani. Nave nanga José Ike Matembele oyo eza premier oyo ezali introduction ndenge na lobi naza na 700 pages. Donc neti lobi na tongo soki namoni mutu akoti video nga na oyamba na moko tobanga na siko ya bien oyo na lobi na mte oyo na lobi ezala grave. Mais iwera fwe bakoza voleur oza muyibi bana no bazo comprendre te que papa za muyibi. Merci deji mobali no wera za voleur. Donc azo respecter ba biloko baninga te. Donc mokilo eza ya nzambe, mokilo eza ya mystique. To bana kokene ko luka bandoki na famille plus tard. Oh to luka bandoki mais boyebi te mabe papa salaka. Kindoki eza te kindoki eza fotala. C'est pour ça na mona ke wera za na compte ta ya éducation. Kotala ba gisement na ye na makambo na olo ba koko bilal ya ba monibi ya kozanga mawa ya ba compassion ya ba charité na bato ba sungio na bato ba sali na yo. Ça fait partie de la mal éduqué. Parce que l'éducation aussi, tu vois qu'il n'y a pas de parents, ils ont une interdiction formelle. Il y a aussi ma biloko ya batute. Que loko ya mutu, ko escroquer mutu to ko iba mutute. Ils ont parmi ba biloko tozi na éducation. Donc ils ont parmi ba principe que boko les pas batute. To kola kyo ye pas batu ba peso loko fota liboso mama. Lisu ya mama oye ba keto ya papa na kolia to na oliate. Mais ça prouve que ouais, dans la contre-temps, il y a éducation. Donc, il y a souffrir ma casse l'éducation du fils, l'éducation à balabala. Donc, ouais, on est l'autre côté. Si on va expliquer, on va pour qui danger, bossana. Au moninga, ouais, on a gradué, il faut commettre ma solonté. Mboka mbatomoni matata mponyo. Alina comme soki docteur. Baboli, ba professeur ba démissionné. Donc, ki docteur à l'okuta. Touti comme na ezo pe la Francis Kalombo na Vital Kamer azo bango na oriental Francis Kalombo na IPEN po azo papier so ya lokuta alongo na IPEN mo temps en place mon limité toto tala ngoika sanjina vena nga Denis Kambai ngam na recommander ki yo na campus do ba mikanda lokuta à combien yo gradué le kaka cultivant la haine de la qui gradué à mama lokuta publicité à mille qui bois d'ilé aux chango bi donc wo mais c'est grave, c'est la honte librifiant mais c'est très grave. Donc tout ça a besoin de café bon kotala ke leader mo ya munene neti oyo leader na éthique morale ni donc yo la leader lelo okutana mutu mobwe apena connaissance afandi ba solo nayo nga batu bakwena kotuna ndeko yo sala nga mission yo za wera ote naza mwana bitinda neto na mwa musala na to naza journaliste na besoin ba base na besoin ba changa kana finga bogis batu ba kama bi meza en sens te bogis azolo bakapesa wera banzembo wera fale kalo bakapesa bogis banzembo quand wera lo bake bogis apesa enzembo te bogis alobi kaza na ba voix ba wera ba otuna ba bogis a convoquer bato ba wenge justice bengi sibino boyebi bogis na wera oto ebi ba convoquer na moi si na e boyebi bogis na wera una omone na ndona yebite mais mama yo sambela ka bogis azolo bakebo même batu o bazala bantourage ba okama meto ngo mona bogis c'est pas wera bana ya bandal bazé belé ba ebi e nazolo ba makambo batu nyinyo surtout batu ali misanga nazolo ba te pona kitisa batu non e wana wenge maison mort ata mutu moko te ayebinga kwa wera parce que yo tango otuna yo ye ozali na wenge o na porte parole na songolo ndako de la forêt zali ndenge olobani ton soin réaliste makambo esalamaki na wenge tango eza ensemble donc o ayebite c'est bon yo tout le monde ka ba base au finga bogis na makambo ebitina te c'est bon bravo mais yango kozongisa bogis simate yango kolembisa bogis te donc c'est la grand guerrier donc naza tout intérêt à droit nanga dans tout na wera ya salani na vie n'a pas bénéficié na bilo nanga c'est ça donc vraiment na pesi bambote trop na Zifio Tunani les dollars bivore vraiment bambote trop bisiko zali tous ensemble na yambio mon cœur na pesi bambote trop na venanga José Ike Matembele donc motema mama Hermine Moukou mama Mokonzi na pesi bambote trop na Prince Jamal Moukou na Joli Menga ya Mutomba na pesi bambote mingi na yo Seti Mokolo
ingénieur français, tous ensemble, na yambio. Na pesi bambote to na descendant, Chérubin Tanzambi. Ouais, Chérubin Tanzambi. Donc, na pesi bambote to tous ensemble, na yambio. Na pesi bambote to na yo Gilles Ngalou, tous ensemble, na musika. Donc, na pesi bambote trop, na yo, venanga l'inquité, les grands coachs, pire via petit na ye. Donc, vraiment, tous ensemble. Donc, na pesi venanga Clover de London. Clover de London. Donc, vraiment, au samba ezati. Na pesi na musika Pasteur Gilu, le grand leader. Donc, bambote tout na yo. Vraiment, au samba ezati na maître Dona. Bambote tout na bino, vraiment, ya au samba ezalite. Oh, nangana loba ezali bon, tu bandi na liboso za introduction. Mutaolengi sabugi sa te boza na kinya. Palpite za la te. Yo mutozo mona ke faut take bogis. Oza la liberté na yo. Mais ba question ezaka moko. Est-ce que yo pesa wera nzembo na tawa na te? Ye baga wera ote. Et pas la chose na kindele kutu ndako edinda. Bon makele lo sala ni. Na sa mona lemba. Na mona kindele te. Et puis na mona lemba te ako luka obo te na mona lemba ya super. Vieux Frédéric Bompé Masala est fort. Tchabiso na colline inspirée na lemba. Tchabiso na lemba côté donc terrain j'ai ndako ça clair et visible. Tamboule noki abakake kune zindagate. Ouais, c'est pas papa l'a quitté. Et pas non côté mon papa Frédéric Bompema, Bogis Bompema. Donc ça veut dire donc pas papa l'a quitté. Pas na biso. Donc ils sont réalistes. Ouais, yo fan de pas papa leki. Donc yo fan de pas papa leki, pas na binote. Et pas na bino na banda les a wapi. C'est pas question là tout là. Et pas na bino na banda les a bunda kupenda papa abota les a. Tu vois qu'elle dit. Donc il y a ensemble des artisans qui toujours na esprit à il y a état de droit et idéologie. Il y a pour lutter contre l'antivalère. Ils ont parmi les éléments où on a évoqué l'antivalère. Moi, je suis yo. Tout le monde a makambo belé. Bazo ka antivalère, bato ba nazi, bato belé. Donc oui, pas à genre bato ba nazi, ba Hitler, mais la forme et la musique. La forme et baninga ba progresser, la forme mutema mabe. Donc on a ngana lo ba ngona naza soda, naza ebembe e banga kopolate. Vraiment pourquoi elamu Tressimbelenga le pro na mama Glody Diasuka. Merci Nabino dans le lieu de la qui spécial. Wera pour na nzembo banzembo nanga. Sala makele ngo lingi. Yo to pesa wera banzembo wana te. Yo pesa wera banzembo wana te. Yo kaika ke wera endi mokili monde ya surprise. Yo do kantake lokola wera za mulai ko le kabogis. Nzembo wana zali aye. Na pesa nzembo wana boyebi ngo na concert na Grand Hôtel. Azoyem bazolia ba trébor le roi mamaka ko matami vindi et pepe akangami asali orgam boyebi ngo. Donc cela veut dire bomona ika nzembo me mukolo na ngo azali bomona ika ka elamba me boutique ou place somba ki mukolo na ngo azali mukolo etesenga ye ya nzembo nanga so mutu so mokila za ebiki ya nzembo na ya meto kosa ona na pesa wera nzembo bwenga za yanga ya papa wemba bakala janku ba 100% star afani bena podium eza wana achepe na ke bogis bon pe ma mutapesa nga banzembo bu me banzembo papa wemba lobiana asisa nyonso te ngam na pesa e baraka sayote na batodo don pela ya nzembo nanga bona nini osalinga boye o ngo Mariama promesse ola kakingaye ya nzembo nanga Yahweh oh ya nzembo nanga motana ya pamba na bimichel de poule makila ya nzoto mapanzaninga ya tro lokola likambo baninga banga na moni mabikisi oyo ba prophète balobaki Pierre Binda azali mokitani ya Marie mama Yesu natuni kombo na ye alobi chérie Maria
yango wana toke motema na yo fungola bikuke nyonso tuna kota sheri nanga Chantal kokanga motema te na fungola ngai wa yo moyeve yanza ngala lokola sanza na kati ya molili Zamba kela ye mosantu ya bonzenga Chantal baninga balobi bakela jumo kona diama basusu malobi azali maneke na paradis bafinganga batonganga natikala na soni nzoko lembaka mino na ete jamais na kolembe yo oyebi mokolo tokendeki epa Ali Jabiri donc banzembo bompe makoma donc eza banzembo nanga tabozoka na mika pangala oyo zemba bokijibai baoya ndo mokili makambo ebele eza na kimongo eza na kimbala te nzembo nanga eza na kimongo bokijibai buken mama mokili makambo ebele tango ife bokula lobi na mituni na motema pe na miyokeli mawa eske koma mina elongi na nga na kokufa malole po bango bakani ayoka parole wana bien te zaite po bango bakani dezalaki na mituni na motema pe na miyokeli mawa eske koma mina elongi na nga na kokufa pauvre yango bango batangi okine na lobaka yango bango batangi po babalisa yo na moto ya mosolo po bango batangi po babalisa yo na moto ya mosolo chérie Maria. Donc c'est ça quoi les aba œuvre ya Bogis d'accord discuter te donc to comment tu attends tombo la l'humilité précède la gloire eza œuvre nanga na tout intérêt ko épingler boy donc na comment donc comme ça yango te que ça grave na comment na bosani ko pesa vie nanga Chikito Mushashino président bisika zali président Chikito Mushashino bambote trop tous ensemble pire vie. Donc soyons réalistes. Donc maman nanga Christine Pinda na papa Joseph Pinda bambote trop. Papa Ngalingele kana maman Monique Tumba donc bambote trop. Papa Leilunga donc tozo bungela makambo ya anti-valeur, tozo funa anti-valeur munene. Eza Weranson, Weransoni. Weranson te me Weransoni. Soni Wera. Nagana yobo Soni. 29 ans, moi no kuta liboso na 29 ans te balo apesa onzembo na 91 tilelo fuka mutunze mona ete nga pas l'aise ozo tambola ambassadeur de la paix ambassadeur ya trouble ambassadeur de la paix te donc on a kokai ko ba on papi makumba bambote to na yo ndeko na sepelaka toujours komona yo papi makumba toza ensemble vraiment ya kosambe za te donc ezala ki Bogis bompema donc vraiment ya kosamba ezalité donc na bosanité ko pesa yo matériaux durables ya pinza ou bambote trop bisiko zali vraiment tous ensemble donc to komi na biso na suka bato ba ratenga awa batanga na lingi ya Congo et pas Tracy Mbelenga le pro donc batala ngai donc c'est ça quoi chaleur et qui makasi trop donc chaleur moi les qui makasi donc na niveau moi kindoki on na sali ko le belé même ata combat na ole kate parce que pour la chaleur vraiment tous ensemble merci na batu tout bakulanda mboka yo senga boanya mboka yo senga to reconstruire ngona batu mayele na bato ba na amour ba na volonté mboka na chezo beba eza pour est-ce que makambo rwandais mutasali congolais de père et de mère plus âgé qu'inga soi-disant gradué dans un éthique morale mais tala dans bonyama ya boy mutema mabe ya boy bo sala na nyondi boy donc tous ensemble vraiment merci à toi vraiment nazana elinga Congo pa Tracy Mbelenga le pro na mama Glody Diasuka donc vraiment bambote trop na bango donc ya kosamba ezali te ezali introduction na ebisaki bino ezali introduction na 700 pages je les ai la simple introduction donc tous ensemble merci à trop donc à suivre.